Turabashuhuje. Topesi bino lisusu mbote, bana ya Nzambe oyo bozolanda liloba ya Nzambe. Nkombo ya Nzambe ezwa lokumu. Tosepeli lisusu kokutana na nzela ya liteya oyo. Mpe yambo ete toyekola liloba ya Nzambe, tobondela, po ete ye nde motei monene. Totondi yo, Nkolo na biso, nkombo na yo ezwa lokumu. Totondi yo mpona libaku malamu opesi biso koyoka mongongo na yo kosola na mitema na biso. Tosengi yo opambola bana na yo bazolanda liteya oyo, mpe Molimo Mosantu asimba mitema na bango, basosola oyo moteyi akoki kososolisa bango te, mpe apesa bango boyengebene ya Yesu Klisto, mpe bayina mokili, mpo ete mitema na biso nyonso ezonga epai na yo. Tosengi yo oteya biso lokola olaka biso, mpe opesa biso mitema malamu ya koyamba liloba na yo, na nkombo na Yesu Klisto, amen. Tokokoba koyekola liloba ya Nzambe lokola tobandaki yango na basérie oyo ya mateya oyo ezoloba kozwa lobiko na ngolu. Ezali mateya oyo ezolandana. Elingi koloba te ete kolonga na nzela ya ngolu eza kaka yango te, kasi lokola liloba ya Nzambe elobi ete likambo na likambo ezalaka na ntango na yango, mpe mabongisi oyo na mateya oyo ya série oyo, tokotala liteya ya suka oyo ezoyebisa biso ete likambo ya monene mpenza oyo etaleli makomi masantu ezali miango ya lobiko to mpe plan du salut. Ekomami te mpo ete eza neti bainformation te, to mpe eza makambo bakomi mpo ete soki ozangi eloko ya kosala otanga te. Makambo nyonso ekomami na Biblia eza na ntina ya lobiko ya motu, mpe ezowuta na plan du salut to mpe miango ya lobiko. Yango wana tolingi totanga liteya oyo ya suka na série ya mateya oyo tozalaki na yango. Lokola nayebisi bino, tosukisi te, kasi eza mabongisi. Tokobongisa lisusu série mosusu oyo ekolanda, oyo etaleli mokanda ya Emoniseli. Ezali koyekola yango lokola bapunda bamaseke te, kasi ezali lolenge Yesu Kristo asosolisaki bato na oyo etaleli mbeka ya Yesu Kristo. Yango wana tolingi totanga oyo ya suka ya sambo lokola ya kosukisa na kolonga kobikisama na ngolu na nzela ya kondima. Bato ebele basosolaka yango na lolenge moko, na ndenge ya kotalela yango na esika ete babima na masumu, nzoka nde bazotikala na masumu. Soki bato bateyi bango ete basengi yo eloko moko te osala mpo na lobiko na yo, nyonso Yesu Kristo asi asala yango, okomona motu mosusu asosoli te ete akanisi ete bayebisi esala ndenge olingi. Nzoka nde plan du salut to mpe miango ya lobiko efuti lisumu ya mosumuki, efuti lisumu mpe epesi boyengebene ya Yesu Kristo. Soki bafuti nyongo, nyongo wana efutami na mbeka ya Yesu Kristo. Ntango Yesu Kristo akufaki na ekulusu, akufaki liwa oyo esengelaki mosumuki akufa. Mosumuki oyo akokufa liwa wana ya seko ezali mosumuki oyo akoboya mbeka ya Yesu Kristo. Nzoka nde na kokufa na ekulusu, Kristo afutaki masumu na biso mpe alongaki mpo na justice ya Nzambe ekokisama. Miango ya lobiko eyaki mpo na kosikola mosumuki. Ntango Yesu Kristo akufaki na ekulusu, ebongoli lolenge ya mutu nyonso te mpo na kokóma boyengebene mbala moko. Yango wana Yesu Kristo asalaki eloko mosusu ya komikumisa mutu na libumu ya Maria. Abotama mpe awumela lokola motu nyonso. Mpe na bomoi ya mokolo na mokolo, Yesu Kristo awumeli bowumeli oyo ekokani na mokano ya Nzambe. Elobi ete Yesu Kristo alatisaka biso boyengebene ya Yesu Kristo. Ezali bowumeli ya Yesu Kristo awa na se oyo alatisaka mosumuki. Okoki koloba lokola Yesu Kristo abandaki koloba, kokanisa, kosala, kovanda na baninga lokola Yesu Kristo abandaki kosala. Makambo nyonso ya kowumela mokolo na mokolo oyo Yesu Kristo alakisaki na bowumeli na ye na se, azopesa yango na mosumuki. Koloba ete mbeka Yesu Kristo efutaki masumu na biso, nzokande boyengebene ya Yesu Kristo, Nzambe azopesa biso yango. Miango ya lobiko to mpe plan du salut esalaki ete Nzambe alongola mosumuki bisika akomaki na lolenge na ye ya mosumuki mpe kotombola ye, kokomisa ye na moyengebene na nzela ya Yesu Kristo. Yango wana Yesu Kristo, ntango abandaki koteya ete na Matayo 5 nzela ya 8, koloba ete bino mpe bozala bayengebene lokola Tata na bino aza moyengebene. Lisusu, miango ya lobiko esali biso nini na Edene oyo tobungisaka? Miango ya Nzambe oyo tobungisa liboso ete Adama asumuka, tokozongisamela yango. Na likanisi wana nde elikya na biso ezali na bozongi ya Yesu Kristo. Yango wana na Yohana ya liboso mokapo ya 3 nzela ya 1, tokotanga yango. Yohana ya liboso mokapo ya 3 nzela ya 1 elobi ete bana ya Nzambe mpe bana ya Satana. Botala ndenge Tata alingi biso mingi koleka, abengaka biso bana na ye. Ya solo tozali bana ya Nzambe. Yango wana bato ya mokili bayebi biso te, mpo bayebi Nzambe te. Bandeko na ngai ya bolingo, sikoyo tosi tokóma bana ya Nzambe, kasi nanu emonani te soki tokozala ndenge nini. Nzokande toyebi ete ntango Kristo akomonana, tokozala lokola ye, pamba te tokomona ye ndenge azali. Nzambe alingi azongisa biso na miango oyo azalaki na yango liboso Adama asala lisumu. Yango wana esengeli bato bazala na elikya wana, bamibongisa lokola Kristo azali peto, bayamba boyengebene ya Yesu Kristo ekóma ya bango. Liloba ya Nzambe ezoloba nini na kolongisama na ngolu na nzela ya kondima? Ezali ete bazali kolongola esambiselo te mpe kotika ye akoba kosala masumu te. Nzambe azozwa boyengebene ya Yesu Kristo, bowumeli na ye ya malamu awa na se, Nzambe azopesa yango mosumuki oyo aza na kondima, awumela yango, abongwana, aloba lokola Kristo abandaki koloba, asala, akanisa, atambola lokola Yesu Kristo abandaki kotambola na Nzambe. Ya minei oyo bato bayebaka mpenza te, plan du salut to mpe miango ya lobiko, Kristo alongisi mutu pamba te, nzokande alongisi mpe Nzambe. Sikoyo okoki kotuna: mosumuki alongisamaka mpo aza mutu ya masumu, boni boni kolongisama ya Nzambe eza nini? Tala, balobi eloko esalaki ete Satana atomboka, alobaki ete Nzambe aza Nzambe oyo aza dictateur, atindikaka bato na makasi, mpe mibeko na ye eza makasi. Ntango Yesu Kristo ayaki na mokili, alati bomoto 100 mpe atamboli na yengebene na maloba ya Nzambe, Yesu Kristo alongaki na kolakisa ete oyo Satana afundaka Nzambe eza lokuta. Yango wana bayengebene, mpe soki ondimeli mbeka ya Yesu Kristo mpe oyambi boyengebene ya Yesu Kristo, owumeli bowumeli ya Yesu Kristo, ozolongisa mpe Nzambe. Lokola Satana abandaki kofunda Nzambe ete tala, ayebisi Job soki ye azotosa oyo eza po ete opesaki ye bozwi, kasi Job alakisaki ete andimeli Nzambe mpe alongaki, apesi raison na Nzambe. Nzambe. Kasi eloko ya mpasi ezali mpo ete na maloba ya baklisto lelo, batelemelaka Nzambe, nzoka nde bazolongisa makambo ya Satana. Baklisto ebele, tokomona lolenge nini mosumuki akomaka moyengebene. Na miango ya lobiko, eza kolongola mosumuki akoma moyengebene. Umunyabyaha wavutse ari umunyabyaha, Imana imuhindura umukiranutsi nk'uko Kirisito yari ameze, abeho imibereho nk'iyo Yesu yabayeho. Ariko ikintu nari maze kubabwira cy'ukuntu yaba ari Yesu, yaba ari n'abantu. Tala, soki eza Yesu to mpe bato mosusu, ndenge babundisaka Nzambe, bazolongisa Satani, nzoka baza bandimi. Nakopesa bino ndakisa: bato ebele ya baklisto batombolaka mosapi mpe balobaka ete moto akoki kowumela na mokili te azanga kosumuka. Balobaka ete maloba Biblia elobaka ete moto akoki kowumela na mokili kotosa Nzambe eza lokuta. Motu moko atindelaki message na mateya oyo tobandaki koyekola, makambo minei oyo etaleli lobiko ya mosumuki. Nsima na koyekola yango, totangaki yango na Biblia. Motu moko atindeli nga message ya koyebisa nga asiliki, asiliki message wana, asiliki. Alobi: "Yo oyo ozoyebisa biso maloba wana, boni yo osumukaka te? Yo otosaka mibeko nyonso ya Nzambe?" Alobi boye na kanda, ezali maloba ya kanda mpenza, ya kanza. Kasi boyoka oyo na kotangela bino na Biblia, na mokanda ya Emoniseli. Lokola nayebisaki bino, nsima ya série oyo tokotanga mokanda ya Emoniseli, tokoyekola yango. Lokola makomi masantu alobi ete Yesu, ntango abandaki kosolola na bayekoli na nzela ya Emaus, abandaki kososolisa bango maloba ya Nzambe. Emoniseli eza na makambo ya pasi kaka te, kasi Kristo nde azomilakisa na Emoniseli. Lolenge nini mosumuki akomaka moyengebene nde mutu ya liteya. Lokola totangaki yango, tokotalela se Bibilia. Na kotanga na mokanda ya Emoniseli, mokapo ya 14, na kobanda na mokapo ya liboso kino ya mitano. Motu ya liteya ezali mwana meme na bato na ye. Natali lisusu mpe namoni mwana meme atelemi na ngomba ya Sion, mpe bato 144 000 bazalaki na ye. Nkombo ya mwana meme mpe ya Tata na ye ekomama na bilongi na bango. Nayoki mongongo euti na likolo, ezalaki koyokana lokola makelele ya bambonge ya ebale monene mpe lokola kake ya makasi. Mongongo yango ezalaki lokola nde bato bazali kobeta mandanda. Bato yango batelemi liboso ya kiti ya bokonzi, ya basherubimi minei mpe ya bambuta mutu. Bazalaki koyemba nzembo moko ya sika, moto moko te akoki koyeba yango, bobele bato wana 144 000 ya mokili oyo mwana meme asombelaki Nzambe. Bango babebisaki nzoto na bango te na kindumba. Bazali lokola bilenge basi oyo bayebi nanu nzoto ya mibali te. Balandaka mwana meme na bisika nyonso ye akendeke. Bobele bango nde bato balongwa na bowumbu na kati ya bato nyonso ya mokili. Boye na miso ya Nzambe mpe ya mwana meme, bakomi lokola mbuma ya liboso ya bilanga. Mbala moko te basi baloba makambo ya lokuta, basala mabe ata moko te. Aya magambo sinzira muyumva. Baratubwira ngo mu kanwa kabo ntihabonetsemo ibinyoma, kuko ari abaziranenge. Aba bantu ntabwo biswe abaziranenge ku munsi Bato oyo babengi bango bato batikala kosumuka te ntango bakokoma na mboka na ngomba ya Sione te, kasi bato oyo batikala kosumuka te na bomoi na bango ya mokolo na mokolo, bazowumela bomoi ezangi lisumu. Okoki komituna: "Ah, moto oyo aza te." Nakotangela oyo na Bibilia, nakotanga bandakisa moke. Boyebi malamu makambo ya Job, kasi nakotangela bino oyo etaleli Daniel. Nakotanga eloko moko ya kokamwisa. Botala lolenge motu akoki kowumela mpe banguna na ye bazopesa litatoli malamu na ntina na ye. Motu aluki yo mokolo na mokolo koluka eloko moko ya moke ekoki kofunda yo ya mabe, aluki, azwi te, kino alobi, apesi litatoli koyebisa banguna mosusu ete motu oyo tomoni eloko mabe moko te na kati na ye, mpo ete asalaka nyonso malamu. Daniyeli. Daniel. Reka wumve. Tika ososola malamu. Tokotanga na mokanda ya Daniel, Daniel mokapo ya liboso. Iki kintu kugira ngo tucyumve. Mpo ete tososola malamu. Igitabo cy'umuhanuzi Daniyeli igice cya Tokotanga na mbere. mokanda ya Daniel mokapo ya liboso. Ni igihe Ezali ntango Daniel na baninga na ye mpe Bayuda mosusu, lokola Nebukadnezar azwaki bango lokola bawumbu, mpe Daniel na baninga na ye baponi bango, batie bango esika moko epai ya mokonzi, bateya bango malamu. Nebukadnezar alobi bateya bango malamu mpe balia mpe bamela na lolenge na bango na mikolo na mikolo. Kasi na Daniel mokapo ya liboso, nzela ya 8, Daniel azwaki mokano ya komikomisa mbindo te na bilei mpe vino ya mokonzi. Asengi chef ya basali ya ndako ya mokonzi ete apesa ye biloko wana na makasi te, soki te akokoma mbindo. Daniyeli bwa mbere wari umugambi. Daniel azwaki mokano wana na motema na ye. Na motema na ye, alingaki te amibebisa to mpe asala eloko moko kokesana na mokano ya Nzambe. Boniboni eloko oyo Daniel asalaki, asalaki yango mpo amonana malamu? Ntabwo yayikoze kubera ubuhezanguni. Asalaki yango mpo ete boyengebene oyo Nzambe azoyebisa biso mpe azosenga biso ezali oyo wapi. Tokotanga na Batesalonike ya liambo, mokapo ya Batesalonike ya yambo, mokapo ya 5, nzela ya 23. Nzambe ya boboto ye moko akomisa bino bato na ye mpenza, abatela mobimba na bino, motema, molimo mpe nzoto, mpo bomema lisumu ata moko te mokolo Nkolo na biso Yesu Kristo akoya. Birasobanuye ngo kwera Bibiliya. Ezososolisa biso ete boyengebene oyo Nzambe azosenga bana na ye eza po ete nzoto mpe molimo ezala na mbindo te. Balobi ete ntango Daniel akomaki na Babilone, azwaki mokano ya koloba ete: "Nakoki kosambwisa Nzambe na ngai te." Asosolaki na motema na ye amikomisa mbindo te na bilei ya mokonzi. Yango wana asengi mokonzi ya bato akopesa bango bilei, apesa ye bilei oyo ekoki kosala ete amikomisa mbindo te. Mbindo wana ezali te ke ezalaki na poison to te. Daniel ye alingaki te asala makambo mabe na nzoto na ye, mpo ete ayebi ke nzoto na ye eza tempelo ya Molimo Mosantu. Daniel azwaki mokano. Tokotanga maloba mosusu mpo na kososola malamu na likambo oyo balobi na 144 000 wana bakokuta na bomoi mpe baza na ekeke oyo. Biso nde bazobianga biso tokóma bato wana. Lokola nayebisi bino, tokotanga yango na mateya ekoya mpo tososola malamu. Ezali ekeke oyo yo na ngai tozowumela. Okoki komituna: boni tokokufa te? Tokotanga yango. Tokotanga na Daniel mokapo ya 6, Daniel na libulu ya bakosi. Daniel mokapo ya 6, nzela ya 1. Darius amonaki malamu ete atia batambwisi 120 mpo batambwisaka. bamboka nyonso oyo ezalaki na maboko na ye. Atie mpe bashefe misato oyo bakobanda kotala mosala na bango mpo bango nyonso basalela mokonzi malamu, na ndenge ete mosala na ye ebeba te. Daniel azalaki moko ya bashefe yango. Daniel alekaki bashefe mibale wana mosusu na batambwisi nyonso ya bamboka mpo azalaki na mayele mingi ya koleka. Yango wana mokonzi alingaki kotia ye mokonzi ya batambwisi nyonso ya mboka na ye mobimba. Bongo bashefe wana mosusu na batambwisi ya bamboka bakomi koluka libaku ya kofunda Daniel na ndenge azalaki kosala mosala na ye, kasi bazwi nzela ya kofunda ye te mpe bazwi ye ata na likambo moko te ya mabe, pamba te azalaki moto malamu penza, bamonaki ye na likambo moko te ya mabe mpe abebisaki ata moko te. Aya magambo avuzwe ni ubuhamya abanzi ba Daniyeli bamutaye. Maloba oyo eza litatoli ya banguna ya Daniele bapesaki. Balobi na etambweli na ye, na bomoi na ye, tokozwa ata ndenge ya kokosa likambo te mpo ete aza moyengebene, moto moko te akoki kondima yango. Daniele azalaki bongo kino banguna na ye bayini ye, baluki bafunda ye likambo kasi bazwi yango te, kasi batatoli maloba ya malamu mpo ete aza moyengebene, mpo ete aza na lisumu te. Tala, soki okoki makambo te, ozokanisa ete bamosusu mpe bakoki te, nde ozwi mokano ya koloba ete ah, moto akokoka te koumela kozanga kosala lisumu. Yo nde oyebi kobunga na yo, atako bato mosusu bayebi te. Boni boni litatoli oyo olingi opesa eza ya nani? Toyoka eloko ya misato ya kokamwisa na oyo etaleli Daniele, mpe tokozonga na Emoniseli mokapo ya 14, mpo ete bomona ete oyo Nzambe azosenga biso kozala bato ya kosumuka te eza makambo ya kolembisa te, mpo ete atako batata na biso ya liboso bawumelaki lolenge wana. Daniyeli cya gatandatu umurongo wa 20. Daniel mokapo ya motoba nzela ya 20. Bukeye umwami yibambura kare mu Na tongo-tongo penza mokonzi abimi mpe akei noki na libulu ya batambo. Tango akomi penepene na yango, abeleli Daniel na mongongo ya mawa, Daniel, mosaleli ya Nzambe ya bomoi, Nzambe na yo oyo osalelaka na molende nyonso abikisi yo solo na manzaka ya bantambo. Daniel azongiseli ye, Mokonzi, boboto ezala na yo. Ya solo, Nzambe na ngai atindaki anjelu na ye akanga minoko ya batambo, boye Yango esali nga ata eloko moko te, pamba te namemaki ngambo moko te na miso ya Nzambe mpe nasalaki yo mokonzi ata likambo moko te ya mabe. Ubu ni bwo bwari ubuhamya bwa Daniyeli. Yoka litatoli ya Daniel. Nakoyebisa bino likambo moko ya pasi oyo esalaka ete bato bawangana makambo oyo, baloba ete maloba makambo oyo eza te, esalemaka te, moto akoki kowumela na mokili kozanga kosumuka te. Nakozongela bino maloba totangaki na Emoniseli mokapo ya 14 kobanda liboso kino ya mitano. Natali lisusu mpe namoni mwana meme atelemi na ngomba ya Sion mpe bato 144,000 bazalaki na ye. Nkombo ya mwana meme mpe ya tata na ye ekomama na bilongi na bango. Nayoki mongongo euti na likolo, ezalaki koyokana lokola makelele ya bambonge ya ebale monene mpe lokola kake ya makasi. Mongongo yango ezalaki lokola nde bato bazali kobeta mandanda. Bato. Yango batelemi liboso ya kiti ya bokonzi ya basherube minei mpe ya bambuta-mutu, bazalaki koyemba nzembo moko ya sika. Moto moko te akoki koyeba yango, bobele bato wana 144 000 ya mokili oyo mwana meme asombelaki Nzambe. Bango babebisaki nzoto na bango te na kindumba, bazali lokola bilenge basi oyo bayebi nanu nzoto ya mibali te. Balandaka mwana meme na bisika nyonso ye akendeke. Bobele bango nde bato balongwa na bowumbu na kati ya bato nyonso ya mokili. Boye na miso ya Nzambe mpe ya mwana meme, bakomi lokola mbuma ya liboso ya bilanga. Tokobeta sete na mokapo ya mitano. Mbala moko te basi baloba makambo ya lokuta. Mokapo ya mitano ezoyebisa biso ete na minoko na bango etikala kobima lokuta te, mpo baza bato ya bosembo. Likambo ya monene oyo ezozonga, nalingi natanga yango, etaleli bato oyo. Ya liboso, eloko moko ya pasi, eloko oyo esalaka ete bato bawangana lolenge oyo, eza lokuta oyo Satana ayaki na yango na mangomba ya baklisto nyonso. Oyo baza na kati na makambo wana te, baza moko moko, po ete boyengebene oyo bazoloba na bato oyo mpe boyengebene baza na yango ezali ya bango moko te, ezali boyengebene ya bango moko te, nzokande eza boyengebene ya Yesu Kristo bayamba na nzela ya kondima. Bato balobaka ete moto akoki kowumela bowumeli ya kozanga lisumu, mpo ete bayebi ete moto akoki kokoka mibeko ya Nzambe te, mpo ete balukaka basala yango bango moko. Ezali mateya oyo nateya na oyo etaleli koteya Biblia, koloba ete tala likolo, tombola miso likolo mpo ete obika, longola miso likolo na yo, talela Kristo mpo obika. Boyengebene oyo eza ya bato te, kasi eza ya Kristo. Yango wana bato soki bayoki mateya oyo, bazotuta mabaku, mpo ete mangomba nyonso ya baklisto bazoteya boyengebene kotalela misala ya mutu. Yango wana bakutanaka na likambo ya komona ete bakoki te. Yango wana soki balobi liloba oyo mpe akoki kokóma na niveau wana te, azomona libulu monene kokabola ye mpe azomona akoki te, awumeli mpe alobi makambo oyo Biblia ezoteya, boyengebene, moto akoki yango te, mpo ete na lingomba na ye bateyi ete motu nde asalaka effort, kofuta mbongo, kosala effort mpo ete Nzambe andima ye. Eza bongo te, okokoka te. Soki boye nde okokóma na boyengebene ya Nzambe, okotikala kokóma na yango te mpe mutu ekopasuka yo. Ezali na bandeko moko toyekolaki na mateya, motu moko atatolaki koloba ete motu moko alukaki Nzambe, kasi lolenge bato balukaka Nzambe ezali makambo Nzambe akolakisa motu to mpe mwasi wana alukaki Nzambe mibu 6 kino akomaki mpaka. Soki ozokanisa ete okokoma na boyengebene na kominyokola, okokoka te. Ya mibale, mpo na nini ekomaka mpasi? Ya liboso, bato bazoluka boyengebene na bango moko na kosala effort na bango moko. Ya mibale, bazosenga biso totalela Kristo, nzoka bato ebele bamitalelaka bango moko. Yango wana bakomaka na esika yango te. Yoka bato oyo babengi 144 000 oyo balobi. Bowumeli na bango, na kotangela bino maloba oyo eza na makambo ya mikolo ya suka, na kotala elembo ya Nzambe mpe elembo ya nyama, na kotanga mokanda oyo, mpo ete na maloba oyo ya Emoniseli mokapo ya 14, ezali baoyo bakobikisama basi batiama elembo. Tokotanga yango. Ntango basopaki lilozi ya motoba, nde batiaki elembo na elongi. Tokotanga yango. Kasi 144 000 wana totangi bazali mpe na Emoniseli mokapo ya 7, bato oyo batiamaki elembo mpe balobi ete batikala kosumuka te. Bazalaki ndenge nini? Bawumelaki lolenge nini? Yango wana tokotanga na page oyo mpo ete tososola malamu. Ekomami boye: baoyo bayambaka elembo ya Nzambe mpe babatelamaka na mikolo ya pasi, esengeli bangengisa elongi ya Yesu na lolenge ekoki. Esengeli balata boyengebene ya Yesu Kristo, boyengebene na bango te. Bazali bato batikala kosala masumu te mpo ete bazongenga na elongi ya Yesu Kristo. Boni boni mosumuki lokola ngai, lokola yo, akoki ndenge nini kokóma moyengebene? Yango wana nakotangela biso, nakotangela bino lolenge nini esalemaka. Abantu bagomba kuba bagaragaza. Liboso tokotala na bomoi oyo bato wana esengeli balakisa. Ezali makambo ya yo moko te to mpe kowuta na makanisi ya motu te, kasi ezali bowumeli esengeli owumela. Baoyo bayambaka elembo ya Nzambe mpe kobatelama na ntango ya pasi. Na ntango ya pasi, ntango bakosopa malozi 7, bato oyo bakobika eza baoyo baza na elembo ya Nzambe. Lokola ntango Egypte bana mibali bakufaki, baoyo batiaki makila na bikuke na bango, bana na bango babikaki. Yango wana na malozi 7 wana, mpo obika, esengeli ozala na elembo na elongi mpe ozala na nkombo na Yesu Kristo. Elembo wana batiaka yango na bato ya lolenge nini? Ekomami boye: elembo ya Nzambe bakotia yango na elongi ya mwasi to mpe ya mobali ya mbindo te. Esika balobaki ete Daniel mokapo ya liboso mokapo ya 8, Daniel aboyaki komikomisa mbindo, aboyaki komikomisa mbindo. Awa balobi ete elembo ya Nzambe ekotiama na elongi ya mwasi to mpe mobali ya mbindo te. Balobi ete mokano oyo Daniel azalaki na motema na ye ya komikomisa mbindo te, esengeli ezala mokano ya mobali nyonso mpe mwasi nyonso oyo alingi kokende na lola. Elembo ya Nzambe ekotiama na elongi ya mwasi to mpe mobali ya mbindo to mpe bazolinga komitombola to mpe kolinga mokili. Na mokili oyo bato balingi komitombola, balingi lokumu, balingi bato bafukamela bango, balingi bato balobelaka bango ntango nyonso, nde makambo wana ebebisa makanisi na bango. Soki opesi ye lokumu, alingaka te, akolala pongi te. Makambo oyo nalobi yango libanda ya lingomba te, ezali na kati ya mangomba ya baklisto. Bato oyo balingaka lokumu ekomi na niveau sikoyo batitre oyo ya religion bazowelela yango lokola bawelelaka mbongo. Soki moto aza révérend pasteur, soki obandi na yango te, na titre na ye wana te, balobi Sa Sainteté, His Holiness. Donc mutu oyo aza na nzoto mpe makila, mutu oyo akufaka, kasi babengi yango, babengi ye mosantu, Sa Sainteté. Bamosusu baza babishop, baapôtre. Bato balingi lokumu, eza bapagano te. Soki tokei na libanda ya baklisto, soki moto aza président, aza président. Soki moto aza gouverneur to mpe ministre, nde esika na ye. Kasi bato ya mokili wana bawelelaka yango mpenza te. Nzoka baoyo ya baklisto bazowelela lokumu mpenza koleka. Bakoki kosala reunion, balongoli yo na lingomba. Bato ya lolenge wana bakoki kotyama elembo ya Nzambe te. Ekotyama na elongi ya mwasi to mpe mobali balingaka komitombola to kolinga mokili te. Bakotya yango na elembo ya mwasi to mpe mobali baza na lolemo oyo elobaka lokuta to mpe mitema oyo ekosaka. Biblia eyebisi biso ete na Emoniseli mokapo ya 14 nzela ya 5, na minoko na bango batikala kokosa te mpo ete baza bayengebene. Yango wana elembo ya Nzambe ekotiama na elongi ya mwasi to mpe mobali oyo baza na minoko ya lokuta to mpe mitema ya mabe. Okomona ete na mamariage mutu azokosa, azokosa mpenza, nzoka aza moklisto. Tika nayebisa bino, bato balobaka maloba mosusu neti eza culture, kasi na culture ata na malibala babandaki kokosa te. Soki balobaki tokendaki esika songolo pakala na mariage, na okoki komona ete bakoki kosala ata mbula mobimba ozoluka mwasi boke na ntango ya kala babandaki kosala yango, bakei kokanga porte to mpe kotia cadenas po ete bazwa mwasi. Okomona moto ake kokosa, kokosa mpenza, azokanisa ete akokende lola, mpe akoloba ete oyo eza culture na biso. Ata Bibilia ezondima baculture na biso. Bibilia endimaka baculture na biso, kasi soki ozwi libatisi, ondimi ete Nzambe Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu nde akokamba ye, motu wana akomi koloba ete epai na bango eza na mokili te, nzoka eza likolo, lokola eloba ya Nzambe elobi. Yango wana Paul, ntoma Paul alobi epai na biso ezali na lola. Okomi mutu ya lola, esengeli kolandela culture ya lola koleka culture ya mokili. Soki ozokosa mpenza polele mpe ozoloba ete eza culture ya mboka na ngai kokesana na culture ya lola, oza mutu ya mokili, po ete makambo ya lola, ya likolo, esengeli elekela oyo ya mokili. Tokomona makambo mpenza, atako bino boyebi te, na lingomba ya bakatolike, ata bakatolike ebele bayebi te. Soki tokomi esika Biblia esengi biso, tokolobela yango. Na lingomba ya Katolike, soki ozwi libatisi, ata soki olongwe okei na lingomba mosusu, oza motu ya Vatican liboso okoma moye ya lingomba na yo. Bakatolike nyonso bazali baye ya Vatican liboso ya kozala baye ya mboka na bango. Yango wana basalelaka nanu mboka ya Vatican yambo ya kosalela mboka na bango moko, mboka ya lola. Soki ondimi ete okomi moklisto, ondimi koyamba Yesu Kristo lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, okomi mutu ya lola koleka kozala mutu ya mokili. Yango wana justice ya Nzambe ekokatela yo etumbu. Bayebisi biso ete elembo ya Nzambe ekotiama na elongi ya moto alobaka lokuta to motema ya mabe te. Esengeli bato bazala bakandida ya lola. Tokowumela mwa moke. Esengeli baya kozanga litono na miso ya Nzambe. Eloko ezokamwisa ngai, bato balingaka baloba bango malamu liboso ya baninga na bango, kasi atako liboso ya Nzambe, Nzambe asepeli na bango te. Balingaka mingimingi bato baloba bango malamu. Soki olobi ye mabe, akolala pongi te. Bino nyonso botanga na Bibilia, balobi ete babande kofunda Yesu lokuta, kasi lolenge Kristo azalaki ezalaki lokola mai ebele ebandaki kobeta. Na ngomba to mpe libanga monene ekoki kokweya te, mpo ete mateya ya Yesu Klisto ezalaki na kati ya mitema na bango. Bato basepelaka ete bato mosusu bakumisa bango, kasi batalaka te soki Nzambe asepeli na bango to mpe andimi bango. Yango wana makambo nyonso na mokili ekomi lokola competition. Bato bazosepela bamosusu bakumisa bango. Moto oyo bakotia ye elembo na elongi eza oyo Nzambe azotala, moni aza na litono te. Nakotangela bino motu wana aza ndenge nini na Baloma mokapo na 2, Baloma mokapo ya 2. Atako soki bato ya mokili basepeli na yo te, kasi soki lola esepeli na yo, koyoka souci te soki bato bakumisi yo te. Yoka souci Nzambe amonaka yo ndenge nini, ezala nde souci na yo. Ndimela mbeka ya Yesu Kristo na nzela ya kondima mpe yamba boyengebene ya Yesu Kristo. Liloba na Nzambe elobi soki mosumuki ayambi boyengebene ya Yesu Kristo, soki olongisami na nzela ya Yesu Kristo, Nzambe akomona yo lokola otikala kosumuka te. Baloma mokapo ya 2, nzela ya 28. Pamba te kokoma Moyuda ya solo ezali te mpo na makambo oyo emonanaka, kasi bobele na oyo emonanaka te. Ezali te mpo na elembo emonanaka na nzoto, kasi bobele soki moto azwi elembo na kati ya motema na ye. Azwaka yango mpe mpo na mikanda te, kasi mpo na mosala ya Molimo ya Nzambe, mpe moto ya ndenge wana azwaka lokumu oyo euti na Nzambe, kasi na bato te. Ya magambo tumaze gusoma hano mu byo twiga mu minsi y'imperuka, uwo muntu agomba kuba ari umuntu ushimwa n'Imana, niwe ushyirwaho Motu ikimenyetso wana cy'Imana. aza oyo lola esepelaka na ye. Yoka sikoyo motuna: mosumuki akomaka moyengebene ndenge nini? Boyengebene wana ya mosumuki eyaka ndenge nini? Nakotangela bino maloba na kati ya Biblia. Maloba oyo nakotangela bino eza na lokasa oyo Page 206 na mu gitabo mokanda ya cy'Ubuvuzi Jésus-Christ. Ni ku Ezali cyigisho cya na 31 moteya na liteya oyo ezali mateya ya likolo ya ngomba, Matayo mokapo ya 5 ya 6 ya 7, nde Yesu Kristo ateyaki likolo ya ngomba. Nakotangela bino maloba oyo eza na mokanda ya Jésus-Christ. Ekomami boye: Gukiranuka Kristo boyengebene oyo yigishaga Yesu Kristo ateyaki ezali kosangisa motema mpe bowumeli ya mutu na posa ya Nzambe, kosangisa motema na bowumeli ya mokolo na mokolo mpe na volonté ya Nzambe. Basumuki bakoki kolongwa basumuki mpe kokoma bayengebene kaka soki bandimeli Nzambe Abanyabyaha bahinduka abakiranutsi mpe bazali na boyokani na Nzambe mikolo nyonso. Gusa. Soki omoni kaka, elingi koloba ete nzela mosusu ya mibale ezali te. Nzela mosusu, so balobi kaka, elingi koloba eza kaka nzela moko wana. Niyihe rero? Basumuki bakoki kokoma bayengebene kaka soki bandimeli Nzambe mpe baza na boyokani na Nzambe ya mikolo nyonso. Umunyabyaha yizera Imana gute? Mosumuki andimelaka Nzambe ndenge nini? Icyigisho cya gatanu twize Na liteya ya 6 bandaki kolobela kondima. Tomonaki mpo na nini tondimelaka Nzambe te. Abanyabyaha babasha guhinduka abakiranutsi gusa iyo Basumuki bizeye Imana kandi bakagirana bakokoma umushyikirano kaka uhoraho. soki Ubwo nibwo bataleli ubutungane Nzambe. nyakuri buzakuza Yango wana nde ibitekerezo kandi buboneze boyengebene ekobongisa Nibigenda gutyo, bizaleli. umunyabyaha Soki niyizera mosumuki Imana, andimeli kandi Nzambe akagirana mpe umushyikirano aza na uhoraho, relation na umunyabyaha Nzambe, azahinduka umukiranutsi. akokoma Ubwo moyengebene. nibwo ubutungane Wana nyakuri nde buzakuza boyengebene ya ibitekerezo solo kandi ekokolisa buboneze makanisi imibereho. mpe Icyo gihe, efandeli gahunda zigaragarira mpe amaso makambo z'idini miango zijyana ezomonana na gutungana miso ya kw'imbere lingomba ekolakisa bomoi ya Kristo. Niba ibi bintu Soki bidahari makambo oyo eza na muri wowe, kati na yo te, gahunda z'idini ukora baprograme neza. nyonso ya lingomba osalaka eza pamba, eza lokola okokokoma 1 otie virgule. Akitso. Ubwo ndi ku bantu bakorera système francophone, yarangiza inyuma agashyiraho amazeru nubwo Na nsima soki otie bazero ebele, eza na ntina moko te. Iyo umuntu amaze kujya Soki kuri urwo rwego, amaze gushyikira okomi na boyengebene ya Yesu Kristo, ondimi Nzambe mpe kotambola na boyokani na ye, wana nde boyengebene ya solo ekokolisa makanisi mpe efandeli. Zigera no gutungana kw'imbere mu Wana mubiri. nde Ubwo miango nibwo nyonso imihango etaleli igenerwa abantu lingomba Imana, itaba imigenzo ekozala ya ntina te lokola ya Bafalisayo ezalaki. Ubundi ikintu kinyobwa Oyo esalaki ete Yesu aboya boyengebene ya Bafalisayo eza oyo ya bango moko bamisalelaki, ya kowuta epai na Kristo te, po ete ntango Yesu Kristo ayaki, baboyaki ye. Sikoyo motuna: Liloba elakisi polele ete basumuki bakoki kokoma bayengebene kaka soki bandimeli Nzambe mpe baza na relation ya mikolo nyonso na Nzambe. Esalemaka ndenge nini? Moto akoki kondimela Nzambe ndenge nini? Nakotangela bino maloba na kati ya Biblia na liteya oyo etaleli kondima. Baloma mokapo ya 10. Mosumuki akondimela Nzambe ndenge nini? Po ete soki kaka bandimeli Nzambe, eza maloba toloba kondimela mawa ya Yesu to mpe mbeka ya Yesu, kondimela Nzambe, koyamba oyo Yesu Kristo asalela biso lokola lisungi ya kolongola biso na libulu. Baloma mokapo ya 10 nzela ya 17 ekomami boye: bato bakoki kondima kaka soki bayoki sango, mpe sango yango euti na maloba ya Klisto. Nababwiye ikintu. Nayebisi bino eloko moko. Mbala elekaki toyekolaki kondima. Ntango nyonso mutu akokanisa ete akoyeba Nzambe na nzela ya bato, akotikala kondima te. Kondima eutaka na koyoka, mpe koyoka eutaka na liloba ya Nzambe. Yango wana na mokanda ba ekomami ete maloba ya Bibilia yango nde esengeli eteyama. Ebele bayaka na mayangani na biso koluka Nzambe amilakisa, kasi balobi tika liloba ya Nzambe esolola na mitema na bango, po ete liloba wana, ta soki moteyi azoteya, akoki koloba maloba ya ye moko te, nzoka aloba ya Klisto. Biblia mpe molimo ya masakoli. Yambo ya kotangela bino mikanda oyo ya molimo ya masakoli, natangelaka bino nanu Biblia, mpo ete ezala kaka ekokani na ya Biblia. Mokanda moko te ekoki koya na esika ya Biblia. Kondima eutaka na koyoka, mpe koyoka maloba ya Klisto. Maloba ya Klisto ememelaka biso nini? Yohana, eloko nini liloba ya Nzambe ememelaka biso oyo esalaka ete bato bandima, bazala na kondima? Liloba ya Nzambe ya Klisto ememelaka biso nini? Na kotanga na Sango Malamu ekomami na Yohana, mokapo ya 17, nzela ya 24 kino 26. Ekomami: Tata, bato oyo opesi ngai, nalingi bazala na ngai esika moko, mpo bamona lokumu oyo opesi ngai, pamba te obanda kolinga ngai liboso ete mokili esalema. Tata, yo ozali bosembo. Bato ya mokili bayebi yo te, kasi ngai nayebi yo, mpe bato oyo bandimi ete yo moto otindaki ngai. Nasi nalakisi bango lokumu na yo, mpe nakolakisa bango lisusu, mpo bolingo oyo olingi ngai ezala na mitema na bango, bongo ngai mpe nazala na mitema na bango. Na liloba ya Yesu Klisto oyo tozwaka eza koyeba Nzambe. Mpo na nini? Mpo ete na liteya oyo tozwaki ya kondima na bomoi oyo ya mikolo nyonso, okoki kondimela moto oyo oyebi te. Moko ya likambo ememaki Yesu Klisto awa na se eza kososolisa biso Nzambe. Mpo na nini? Ezali mpo ete Yesu Klisto, na mayele mabe na ye, ayekolisi bato makambo ya mabe. Bato ebele lelo na mangomba ya baklisto mpe na libota ya Nzambe, baoyo baloba batelemeli Nzambe, bayebi Nzambe, kasi bayebi Nzambe lolenge Satana ateya bango. Mpo ete na lola oyo un tiers batikala kotombokela Nzambe, Satana ateyaki bango lolenge ya Nzambe mabe, mpe bazwi yango na ndenge ya mabe mpe batelemeli Nzambe. Kugira ngo twizere Imana, tugomba kuyiga. Mpo ete tondimela Nzambe, esengeli toyekola Nzambe mpe toyeba ye malamu. Yango wana ntina Yesu Klisto ayaki kolakisa bato Nzambe. Na kozongela maloba oyo: Tata, yo ozali bosembo. Bato ya mokili bayebi yo te, kasi ngai nayebi yo, mpo ete bato oyo bandimi ete yo moto otindaki ngai. Elobi ete baza na bomoi ya seko te mpo ete bayebi Nzambe te. Bomoi ya seko ezali ete bayeba yo. Ngai nayebi yo. Yesu ayebi Nzambe malamu. Ye nde Nzambe atindaki mpo ete ateya biso koyeba Nzambe. Mpe bandima ete yo nde otindaki ngai. Yesu alakisaki bayekoli Nzambe. Nasi nalakisi bango lokumu na yo, mpe nakolakisa bango lisusu, mpo bolingo oyo olingi ngai ezala na mitema na bango, bongo ngai mpe nazala na mitema na bango. Na elongi na bango ekomamaki nkombo ya Mwana Meme mpe nkombo ya Tata na ye. Koyeba Nzambe malamu, yango wana etindikaka biso tondimela ye. Satana ayekolisi bato lolenge ya Nzambe na ndenge ya mabe. Tokotanga maloba oyo tomonaki ya kokamwisa na mokanda oyo balobi Bobokoli. Balobi ete basumuki bakoki kokoma kaka bayengebene soki bandimeli Nzambe. Mpo ete tondimela Nzambe, esengeli toyekola Liloba ya Nzambe. Na kati ya Liloba ya Nzambe nde tokoki kozwa boyebi ya solo ya Nzambe, ya koyeba Nzambe aza nani. Nakoyebisa bino eloko moko mpo ete Satana akosa bino lisusu te. Eloko oyo nakoyebisa bino, nakotanga yango nanu. Nakoloba yango nsima ya kotanga na mokanda oyo ya Bobokoli. Ntango Yesu Klisto ayaki na mokili, bato bakitaki na se mingi. Bomoi ezalaki na ntina te. Bayuda babungisaki nguya ya kouta na Liloba ya Nzambe oyo babandaki koyebisa bato, ezali kaka ba tradition oyo ebandaki kobebisa makanisi ya bato. Bayuda baoyo babombaki maloba ya Nzambe bakendeki mopanzi ya Liloba ya Nzambe, bakomi koteya ba tradition. Mpe bato babandaki koyoka maloba wana mpe makanisi na bango ebandaki su koyoka te. Kobondela na molimo mpe na solo eyaki na makanisi bato babandaki kotia. Kino lelo mangomba nyonso na mokili mobimba, mangomba ezobungisa makanisi ya kobongola bato. Lingomba nyonso ezali na ba tradition na yango. Na liboso ya koingela na lingomba wana, okolapa seleka ete ondimi maloba wana. Abantu bamaze gutwarwa n'ibibashimisha, Bato basi bamemami na oyo esepelisaka bango, bapesi mokongo oyo eza mposa ya Nzambe, bazomilukela lokumu mpe bazokanisa ete bazokokisa baposa na bango. Yoka, balakisi bato bongo: soki osali boye, Nzambe akotala yo malamu, kasi makambo oyo ekomeli yo po ete osalaki boye te, osalaki boye te. Motu oyo asalaka masumu ememelaka ye kolakelama mabe. Kasi wana ezali na Bibilia: Nzambe, oyo okolona, okobuka yango. Soki osali ekobo, obeli maladi, to mpe ozwi zemi, to mpe moto ayibi, babeti ye, eza etumbu ya Nzambe te, ezali conséquence ya lisumu na ye. Eza conséquence to mpe mbano ya lisumu na ye. Kasi okomona mutu azo makambo ezokomela ye, conséquence ya makambo asali te. Abeli mpo amibateli te, kasi azolelalela, akomi kotia likambo na Nzambe. Bato balakisami ete Nzambe nde amemelaka biso mabe, Nzambe nde apesaka biso bapasi. Mangomba eteyi bato ete esengeli komema mabanga, kotambola na mabolongo mpo ete Nzambe amona yo malamu. Wana eza kondima ya mabe. Bomoi ya seko eza ete bayeba yo. Koyeba Nzambe eutaka na koyoka, koyoka eutaka na liloba ya Nzambe. Na kati ya liloba ya Nzambe kaka nde tokoki kozwa liyebi ya solo ya Nzambe. Motu nyonso akoyekola liloba ya Nzambe malamu akozala na lolenge ya Nzambe, lolenge ya bolingo, lokola Yohana alobi yango. Bato ya se bandaki koloba ete bazwi bazonyokola bango, nde mangomba nyonso mpe ebandi koteya bato na ndenge ya koforcer bango. Mangomba nyonso eza na makambo mibale. Mangomba nyonso bazosalela, eza makambo mibale bazotalela: kokotisa mbongo na caisse, ya mibale kotombola lokumu ya lingomba na mokili, kotombola lokumu ya lingomba na Leta. Yango wana, soki batali lingomba boye, bayebi yango malamu mpo ete Leta eyebi bango. Makambo mibale wana nde mangomba ezotalela. Bazotalela bomoi ya bato te, bazotalela koluka mbongo. Mbongo wana esala ete mangomba eyebana mpe bakonzi ya mokili batala bango malamu. Yango wana bayebisi biso ete lingomba batie makambo ya koforcer bato. Lingomba nyonso eza na lolenge na yango. Mbongo ekobima kaka, mbongo ekobima. Kuba gutanga impano no kwitabira imihango y'idini, kopesa makabo mpe kosala makambo no kuyishimisha, mpe kokumisa, kosepelisa Nzambe mpo ete asalela bango malamu. Yamaze gushyirwaho, igashyirwamo n'imbaraga zirimo n'amahane menshi. Bazosala yango mpenza na soki olobi likambo epesani mokongo, bakosilikela yo koleka moto asali ekobo. Yango esali ete bato baye kogumbamela Nzambe, bapesi makabo mpe moko na zomi, na kokanisa ete Nzambe akotalela makabo wana mpo asalela bango bolamu. Kasi Nzambe aza bongo te. Yesu alobaki ndenge Nzambe asalaka. Nzambe apesaka mbula na bato ya malamu mpe bato ya mabe, moi na bato ya malamu mpe bato ya mabe. Nzambe apesaka biso moi to mbula mpo topesi mbongo ebele te. Na lolenge mabe wana balakisi bato nde esali ete bato batia confiance epai ya Nzambe te. Okomona ete relation ya bato na Nzambe eza kaka ya intérêt. Na koloba ete tika nasala eloko boye na mosala ya Nzambe, Nzambe mpe akosala boye mpo na ngai. Soki otali, yekola lolenge ya Job. Satana alobaki ete relation ya Job na Nzambe ezali bozwi oyo Nzambe apesaki na Job. Bato oyo bazososola boye na ndenge mangomba eteyi bango ete esengeli kopesa Nzambe mbongo ebele mpo ete apambola yo. Wana eza makanisi ya Satana. Nakotangela bino mpo ete bokanisa te ete nafingi bino. Na mokanda ya Yobo, mokapo ya liboso, mokapo ya motoba, balobi Satana. Mokolo moko, milimo ya likolo eyaki liboso ya Yawe. Satana, monguna ya Nzambe, mpe azalaki na kati na bango. Yawe atuni Satana: "Outi wapi?" Ye azongisi: "Nauti kotambola-tambola bipai nyonso na mokili." Yawe alobi: "Nabanza omonaki mosali na ngai Job. Na mokili mobimba, moto mosusu lokola ye azali te. Azali moto ya malamu mpe ya bosembo. Atosaka ngai mpe aboyaka kosala mabe." Kasi Satana azongisi: "Okanisi ete Job atosaka yo pamba? Ezali mpo obatelaka ye bipai nyonso na libota na ye mpe biloko na ye. Obenisaka misala na ye, yango wana banyama na ye etonda mboka mobimba." Kasi yoka maloba wana, eza nde relation bato basala na Nzambe. Satana azongisi: "Okanisi ete Job atosaka yo pamba? Ezali mpo obatelaka ye bipai nyonso na libota na ye mpe biloko na ye. Obenisaka misala na ye, yango wana banyama na ye etonda mboka mobimba. Kasi meka kaka kosimba biloko oyo azali na yango, okomona ndenge akofinga yo polele." Job, mokapo ya liboso, nzela ya 20. Job atelemi, apasoli kazaka na ye mpe akokoli moto. Nsima amibwaki na mabele, elongi na se, alobi: "Ntango nabimaki na libumu ya mama, nazalaki na eloko ata moko te. Nakozonga mpe na eloko ata moko te. Yawe moto apesaki, ye mpe moto akamati. Tika ete Yawe azwa lokumu." Ni bangahe uyu munsi? Nzambe azwa lokumu. Na kati ya bapasi wana nyonso, Job asalaki lisumu ata moko te, alobaki ata likambo moko te ya mabe epai ya Nzambe. Boni boni bato boni lelo, soki bakomi babola, soki bazangi biloko oyo baza na yango, banani bakotika koyimayima mpe koluka banganga kisi mpo na kozongisa bozwi na bango? Na ngambo mosusu, banani boni boni baza babola mpe bazobondela Nzambe asunga bango, bazoluka bandako, bamituka, nsima bakolongwa na Nzambe, kotambola bomoi oyo epesani mokongo na oyo ya Nzambe? Kasi Job atikala koyimayima epai ya Nzambe te. Kondimela Nzambe eutaka na koyeba Nzambe ya solo, mpe koyeba wana eutaka na liloba ya Nzambe. Kazanwa n'ijambo rya Kristo. Mukomeze muzirikane amagambo. Kondima eutaka na koyoka, koyoka liloba ya Nzambe. Kandi kuri paje 203. Bokanisa malamu maloba oyo tozotanga. Mosumuki akoki kokóma moyengebene ndenge nini? Kwizera Imana, umuntu yizera Akokoma kaka soki andimeli Nzambe mpe aza na relation ya mikolo nyonso. Ondimela motu oyo oyebi malamu. Nakoki koyebisa yo liloba mosusu, mpe liloba ayebisi yo liloba moko, tolaki yo eloko moko, kasi okondima ya moko, oboyi ya mosusu. Mpo na nini? Mpo ete motu wana ondimeli ye, oyebi ye malamu, mosusu oyebi ye te. Tozwa ndakisa: moto akoki kouta na province, aye na Kinshasa awa. Soki oza na sac, olingi okende odéplacer, okoki kotika sac, kasi okobanga. Mpe okoboya kotika yango. Eza te olobi mutu wana aza moyibi, kasi oyebi ye te, ondimeli ye te. Yango wana oke na zongo ike na saki na yo. Ndenge moko moto akondimela Nzambe mpo ete ayebi ye. Mpo na nini Satan, Nzambe akoyebisa bato: "Bolongwa liboso na ngai, natikala koyeba bino te"? Koyeba bino eza te koyeba bakombo to mpe esika babandaki kovanda, kasi relation. Nzambe atikala koyeba relation, kozala na relation na bango te, lokola esalamaki na Job. Job na baDaniel bandimela Nzambe 100% kino Nzambe andimela mpe bango, mpe Nzambe alongisa bango, bayokisa Nzambe soni te. Na kotangela bino kondima ezali nini. Yango wana na Baebele mokapo ya 11 balobi kondima eza nini. Ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cy'inyandiko z'ibanze kino gishyashya. Na Baebele 11 balobi ete kondima eza boyebi makambo oyo emonanaka na miso te. Na ntango ya kala, Nzambe andimaka bato mosusu mpona bondimi na bango. Ariko by'umwihariko isengesho. Esengeli toyeba Nzambe malamu. Na kotangela bino maloba oyo ya mokanda oyo ya sika ya makomi ya liboso, na kotala oyo elobi libondeli mpe kondima, ekomami: mbala ebele nabandaki kolakisama ete bana ya Nzambe bazotiola libondeli ya nkuku mpe bazosalela yango, bazozanga kondima. Mingimingi ariko kwizera bazelaka lolenge bazomiyoka. Kugira ngo wizere umugabo mubana, Bososola kugira ngo ugire malamu. icyizere inshuti yawe, Kondima eza ndenge ozomiyoka te. Urabanza uramumenya neza. Bato ebele bakanisaka ete ndenge ozomiyoka nde kondima te. Soko otelemi likambo, azobenga yango kondima, nzoka nde kondima cyangwa se niyo mpamvu ndi mpo ete kondimela mwasi oyo bofandi to mobali bofandi na ye, ozala na confiance, esengaka ntango bowumelaka na ye koleka baoyo bokutanaka mpe baleki. Ezali na ngonga ya kokesana motu wana alekisi na bomoi na yo mpo ete opesa ye confiance. Kwigisha, kwiga bisaba igihe. Kimwe mu bintu Yango wana kondima mpe esengeli oyekola liloba ya Nzambe, ozwa temps mpo ete osala relation wana na Nzambe. Ngonga ya kokoka esengeli olekisa elongo na Nzambe na koyekola liloba ya Nzambe, nde okoyeba Nzambe. Mpo ete soki Nzambe alingi toyeba ye, koyekola ezwaka ntango, dufite mu byanditswe bivuga ko ngonga mpenza ya malamu koyekola. Umwana akamushyira mu ishuri, Yango wana na bambula 7 aragenda, igihe gisigaye akakimara yicaye ku ntebe y'ishuri, imyaka 6 ya primaire, 6 ya secondaire, n'indi ya okomona bana balongoli de mbula 2, bamemi mwana na classe, kasi na ndenge Kwiga bisaba igihe. Ya na mibu 7 to mpe 8 nde mibu malamu ya komema mwana na kelasi. Mwana wana akobanda kotanga 6 ans ya primaire, 6 ans ya secondaire, université, epai balicence, badoctorat, nyonso wana. Ibyanditswe Koyekola ezwaka ntango. Nakamwaka bato koyebisa Nzambe ete bayekola liloba ya Nzambe, kasi nanu bakomi na kondima te. Mbala boni balekisaka na koyekola liloba ya Nzambe? Miniti 10 kaka. Tika natangela oyo liloba oyo mpo ete ososola ezosenga nini. Na mokanda oyo babengi Kobokola, na page 125, balobi liteya ya ntina ya Bibilia okoki kososola yango soki oyekoli Bibilia mbala moko to mibale te. Okoki kokoma na niveau wana soki otangaka lelo, otiki lobi, otiki te na mbangu mbangu te. Esengeli ozwa ngonga mpenza. Bato ebele bazwaka ngonga mpenza te. Na baoyo bazwaka yango, ezalaka ya mbangu mbangu. Kuri mu bushobozi bwacu ngo tukugaragaze. Bayebisi biso ete lolenge moto amiyokaka, yango wana te nde kondima. Ekeseni. Kondima eza ya biso, mpe esengo mpe mapamboli eutaka na Nzambe. Mawa ya Nzambe eutaka na kondima, mpe esengeli tolakisa yango. Kondima ya solo esimbaka mpe epesaka lipamboli yambo ete ekoma. Soki moto ayekoli liloba ya Nzambe mpe akangi bilaka ya Nzambe, esengeli andima ete eza ya solo. Mpe soki Nzambe alaki yo Molimo Mosantu mpe kolimbisa yo, Nzambe akokokisa yango. Ndima mpo ete Nzambe alaka mpe aza moyengebene. Yango wana bayebisi biso ete kondima ya solo esimbaka lipamboli liboso ete ekokisama. Liboso omona makambo na miso, kondima ya solo esengeli ondima yango liboso omona yango. Yango wana na Baloma 11 balobi ete kondima nde elakisaka biso tozomona te ete eza ya solo. Esengeli totindika mabondeli na biso na suku ya mosantu koleka na kondima mpe kosimba lipamboli. Soki Nzambe alaka eloko, yekola yango, kosenga yango mpenza mpe koréclamer yango. Soki ondimi lisumu na yo mpe otatoli yango, senga Nzambe alimbisa yo, mpo oza na ndingisa na yango. Yango wana eloba ya Nzambe elobi. Ndetse ukaba ari uwacu nk'uko ijambo ry'Imana. Esengeli totinda mabondeli na biso na suku ya mosantu koleka na kozala na kondima mpo na kosimba bilaka oyo Nzambe alakaki biso. Ntango wana esengeli tondima ete toyambi lipamboli wana, mpo ete kondima na biso esi esimbi yango lokola eloba ya Nzambe elobi yango. Esengeli tondima ete tozwi lipamboli wana yambo ya komona yango kokokisama na nzela ya kondima. Boyebi ete bato ebele basali bambula ebele bazoluka mawa ya Nzambe, kasi elaka ezali boye: moto oyo abombaka masumu na ye akolimbisama te, kasi oyo ayambolaka yango akolimbisama. Soki motu asali likambo oyo liloba esengi, andima ete Nzambe akokokisa bilaka na ye. Motu ayambaka mawa ya Nzambe ndenge nini? Nakopesa bino ndakisa. Elekaka na nzela ya kondima. Tokotanga Banzembo 32, tokomona ndakisa ya moto oyo asala lisumu, motu babengi David. Mpe David ayambaki mawa ya Nzambe ndenge nini? Ayokaki mongongo ya Nzambe, amonaki vision ndenge nini? Esengo na moto oyo Yawe akamati lokola moto ya mabe te, mpe azalaka na makanisi ya lokuta te. Yawe, ntango nazalaki kondima mabe na ngai te, makasi na ngai ezalaki kosila na kolela mikolo nyonso, pamba te butu moi ozalaki kopesa ngai etumbu. Nakawukaki ndenge matiti ekawukaka na moi makasi. Kasi natikaki kobomba masumu na ngai, nayaki kondima mabe na ngai na miso na yo. Nalobaki: "Ya solo, namemi ngambo, esengeli nabimisa polele mabe na ngai liboso ya Yawe." Bongo yo olimbisi masumu na ngai nyonso. Tokotanga malembe mpo na kososola malamu. Na mokapo ya mitano, alobi ete, Natikaki kobomba masumu na ngai. Elobamaki mpe na Yeremia mokapo ya 3, koloba ete oyo naza na yango mposa eza kondima mabe na yo. Kondima mabe eza etono ya liboso. Esengeli kondima lokola David andimaki. Kobeta tembe te, koluka ba raison te ya ko justifier yo, ndima kaka. Ye alobi, Nandimaki masumu na ngai. Sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Mu yandi magambo, ntiyagushakiye impamvu. Nalobaki, Ya solo, namemi ngambo. Esengeli nabimisa polele mabe na ngai liboso ya Yawe. Nzambe azwa lokumu. Na maloba mosusu, nsima ya David koyambola, Nzambe alongoli ngambo wana likolo na ye. Nakotangela bino mokanda oyo ya bato ya kalakala mpe basakoli. Abakurambere n'abahanuzi, page Eza na liteya oyo ezoloba lisumu ya David mpe kotubela na ye. Ekomami boye, Kotubela ya David ewutaki na motema. Abombaki masumu na ye te na kopesa ba raison. Akimaki mpe etumbu te oyo esengelaki bapesa ye. Amonaki ndenge nini motema na ye ezalaki mbindo mpe ayokaki mabe na masumu na ye. Asengelaki kaka bolimbisi te mpe asengaki mpo ete Nzambe apetola motema na ye. Bolanda malamu. Na bilaka oyo Nzambe apesa na basumuki, azwaki kondimisama ete Nzambe alimbisi ye mpe andimi ye. Bayebisi biso ete na bilaka Nzambe apesa basumuki oyo batumbelaka, na bilaka oyo Nzambe apesa na basumuki, David amonaki ya solo ete alimbisami mpe Nzambe andimi ye. Ezali vision te to mpe mongongo to mpe nini. Amonaki andimisamaki ete alimbisami. Yango wana bayebisi biso ete esengeli totindika mabondeli na biso na suku ya mosantu koleka na kosimba bilaka mpe toréclamer yango. Esengeli tondima ete toyambi kondima wana mpe kondima na biso esimbi bilaka lokola eloba ya Nzambe elobi: Nyonso bokosemba na motema mobimba, bondima ete bozwi yango mpe bokomona kokokisama. Oyo nde kondima, kondima ya solo, kondima ete toyambi lipamboli yambo ete tomona yango, kondima ete toyambi lipamboli yambo tomona yango. Soki tomoni lipamboli elakama wana, kondima ekokisami. Soki moto azomona likambo, eza lisusu kondima te mpo tomoni yango. Kondima eyaka liboso omona eloko. Nzokande bato ebele bakanisaka ete baza na kondima ntango bazoloba ete esengeli bamiyoka nguya moko. Bato wana bazosala confusion na kondima ya solo. Ntango ya kolakisa kondima eza ntango tozoyoka toza na Molimo Mosantu te. Ntango molili ezipi makanisi na biso nde ntango esengeli tozala na kondima mpo ete tolongola lipata wana ya molili mpe tosimba bilaka oyo eza na liloba ya Nzambe. Kaka baoyo bandimaka liloba nde bakoki kokokisamela bilaka wana ya malamu. Baoyo bandimelaka liloba, bango kaka nde bakoki kozwa bilaka wana. Kondima Nzambe, kondimela Nzambe eza yango wana. Basumuki bakoki kokóma bayengebene soki bandimeli Nzambe. Kondima eutaka na koyoka, koyoka liloba ya Nzambe. Na liloba ya Nzambe nde tokozwa kondima ya solo. Na liloba ya Nzambe nde bilaka ezali oyo tokosimba na kosenga epai ya Nzambe. Ya mibale, bayebisaki biso ete basumuki bakoki kokóma bayengebene kaka soki bandimi Nzambe mpe kozala na Nzambe relation. Okozala na relation na Nzambe ndenge nini? Na Luka, Sango Malamu ya Yesu Kristo na Luka, mokapo ya 21, nzela ya 34: "Bokeba, mitema na bino ebeba te na makambo ya pamba, na kolangwalangwa mpe to mpe na bapasi ya mokili oyo. Soki te, mokolo wana ekoyela bino na mbala kaka, pamba te yango ekokweyela bato nyonso ya mokili mobimba lokola motambo. Bokengela ntango nyonso mpe bosambelaka mpo bozala na makanisi ya kobika na nyonso oyo ekoya mpe bokoka kotelema liboso ya Mwana ya Moto." Gusenga iminsi yose kugira ngo tubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'Umwana w'umuntu. Uku gusenga Kosambela oyo ya mikolo nyonso eza ndenge nini? Eza kosambela ntongo, midi, pokwa. Byubakanisha umutima w'umuntu n'uw'Imana. Eza koyokana na Nzambe, boyokani ya seko. Maloba, toyoka malamu maloba oyo balingi bayebisa biso. Yesu alobi tobondela mikolo nyonso. Na mokanda oyo etaleli bokolongono ya nzoto, ekomami boye: ntango bato bakutanaka na mikakatano, esengeli kobondela. Soki olingi kobimisa bato na pasi, okokoka te. Esengeli kosimba Nzambe mpenza mpo ete yo moko omemama te, mpo ete bomoi na yo ekita, mpo ete bomoi ekita na se. Ezwaka ngonga molai te. Bopele na ngonga moke, okoki kopona kobunga seko na seko. Soki okwei mbala moko mpe ezaleli moko ekolaka, sikoyo ekosalema ndenge nini? Ntango tondimi kosala relation na Nzambe, boyokani na Nzambe, makanisi malamu tozalaka na yango ekoki kolongisa biso te. Esengeli kaka kozala basi mpe mibali ya mabondeli. Kosenga na bino ekatana te. Esengeli kobondela ntango nyonso. Eza te ete ntango nyonso bofukamaka, bosololaka na Mokonzi na bino. Ntango boza bino moko, bozotambola, bozosala misala, bosambelaka na mitema ntango nyonso. Ntango nyonso lokola bopemaka, bobondela ndenge wana. Eloko babengi kozala na boyokani na Nzambe: ntango nyonso tozopema, tobondelaka mpe bongo. Nde ndenge wana motema ya motu ekangamaka na Nzambe. Okozala na ngonga ya makanisi mabe te to mpe bilulela te. Wana motema na yo ekokangama na Nzambe ntango nyonso na mabondeli. Okotuna Nzambe na likambo nyonso olingi osala, kino okosenga conseil ya Nzambe ata na kopona ya pete oyo tokokokanisa. Ntango Nehemia azalaki liboso ya mokonzi, mokonzi atunaki: "Otuni ngai eloko?" Balobi asengi na Nzambe na motema mpe ayebisi mokonzi. Ntango Nehemia azalaki liboso ya mokonzi, Nehemia mpe abandaki kotambola na Nzambe. Ayebaki ete Yesu aza moninga na ye mpe asengaki ye. Lokola okoki kozala liboso ya président, président atuni yo: "Senga ngai eloko olingi." Soki oza mwana ya Nzambe, na motema na yo okotuna Nzambe lolenge nini okosenga. Bato bakanisaka ete soki ozotambola na Nzambe, Nzambe akolakisa yo. Esengeli tozala na ngonga wana. Eloko moko bato toyebaka te, nzoka ezali lipamboli, ezali kokangama na Nzambe, Nzambe akóma moninga na biso, kozala na boyokani na Nzambe. Yango wana ekosala ete tondimela Nzambe. Soki motema ya motu eza na boyokani na Nzambe, lisumu ekozwa esika te, po ete. Lisumu ezali lokola resultat ya makanisi ya mabe. Bongo ya motu wana epesi makambo ya mabe esika te, mpo ete otie kaka ya malamu. Nakopesa bino ndakisa mosusu. Nakosukisa na maloba oyo na moto oyo atambolaki elongo na Nzambe. Mpe maloba ya Nzambe elobi, ntango tokokóma na lola, akokóma mopaya te. Bakoyebisa biso eloko mosusu ekolisaka relation. Ya liboso, balobi mabondeli. Esika Yesu alobi na Luka, balobi na Luka, na kotanga na mokanda oyo ya bobokoli, bakomi boye: mutu nyonso, azala lolenge nini, azala esika nini na bomoi, soki alingi, akoki kosepela na kozala na moninga ya malamu ntango aza na liloba ya Nzambe na maboko na ye. Na makasa ya Bibilia, akoki kosolola na bato ya minene mpe koyoka mongongo ya Nzambe. Soki olingi koyoka mongongo ya Nzambe, zwa Bibilia, yekola, zwa ngonga. Kosala na likolo likolo te, yekola, zwa ngonga. Bakasa oyo ya Bibilia, okoki kosolola na motu monene mpe koyoka mongongo ya Nzambe mpe kosolola na ye. Ntango ozoyekola Bibilia mpe oza na posa ya oyo epesaka posa baangelu, okoki kowumela elongo na baangelu mpe kolanda matambe ya mopesi toli ya lola mpe kolanda maloba na ye lokola bandeki kopesa yango likolo ya ngomba. Okoki kozala na mokili oyo, nzoka oza na molimo ya lola. Bato oyo baza na se bamekamaka na bapasi, akopesa bango maloba ya elikya mpe koluka boyengebene. Moto oyo ayekolaka Biblia, moto oyo ayekolaka liloba ya Nzambe, akozala na boyokani na Nzambe oyo amonamaka na misu te. Lolenge moko na motu wana ya kala nde Enoke atambolaki na Nzambe kino bikuke ya lola ekofungwama mpe okokota. Ntango akomaki, akozala mopaya te. Moto oyo akoyebisa yo ete soki nakei na lola, na kotuna mituna, na kosala boye, moto wana avandaka na Nzambe te, mpo ete motu oyo azalaka na relation na Nzambe na liloba na ye, ntango akokóma lola, akomimona mopaya te. Enoka abandaki koyoka bamingongo ya Nzambe wuta na se. Yango wana, ntango akomaki na lola, akomaki mopaya te. Motu oyo ayokanaka na lola na nzela ya koyekola liloba ya Nzambe, ntango akokóma na lola, akomiyoka nete aza epai na bango. Yango wana Paul alobaki: epai na biso eza lola, esika wana tozozela Yesu Kristo. Mosumuki akoki kokóma moyengebene kaka soki andimeli Nzambe mpe aza na relation ya seko. Tomonaki kondima eza nini, tomonaki tokoki kokóma na kondima ndenge nini. Sekele tozala na confiance epai ya Nzambe, tokozala mpe confiance na bilaka ya Nzambe. Toyekolaki yango, tomonaki ete na kozala na relation na Nzambe elekaka na libondeli mpe na koyekola liloba ya Nzambe mikolo ya Nzambe. Nzambe apesa biso molimo na ye, alamusa mitema na biso, tozoka mposa ya boyengebene ya Yesu Kristo, toyina mokili, tolinga lola. Nzambe apesa biso yango na nkombo na Yesu Kristo. Tozwa ngonga mpona kobondeli na kosukisa liteya oyo. Nkolo na biso, tika ete nkombo na yo ezwa lokumu. Tosimbi Kristo mpe toye liboso na yo. Tosengi olimbisa biso mpo ete toza basumuki, mpe na nzela ya liloba na yo, pambola biso. Na bondeli na ntina ya bato nyonso balanda mateya oyo mpe oyo ya suka, pambola bango. Molimo Mosantu asimba mitema na bango mpe azwa bango. Nkolo, tinda mbeka Yesu Kristo na mitema na biso, tolongola miso na biso kasi totia yango na Yesu Kristo lokola yo olingi, mpe tokoka kozala na yo na bokonzi ya lola. Nasengi yango mpo na ngai mpe mpo na baoyo nyonso bazolanda biso, na nkombo na Yesu, amen, amen.